Bonsoir, bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Si j'ai un mois déjà na-dessus. En attendant, là, bon, ça va maquillage, non? Bonsoir à tout le monde. Eh, eh. Le sujet sika. Tout ça, ma solo, ma solo, au bêta, donc voilà. Bino likauke basi babengana mibali na bandako babengana bino te mpo mpo bino boya banani fo babenganaka bino fo babenganaka bino fo bachasaka bino mpo troki bonga eleki ya komonaka basi bakomwasi okotula yeba kote moko boye quelque part otula e eh, otula ata moto ozwa aza te yango so babiloko nyonso te esila nango Donc bidon, moi bidon vraiment na réservoir ata litanga eza te. Otula kitoko. Otula. Otula bo commenter no par rapport à sujet. Bo commenter par rapport à sujet, ça la bien. Bo commenter après nga osala intro na nga comme d'habitude. Nde ezalaka kaka. Bonsoir, joyeux Noël, hein, si ba fête elekaki bien. Lobi tout le monde a fêté, tout le monde voilà, tout le monde a eu le cadeau. Na rythme hein, ya mutu na mutu. Bonsoir, bonsoir, baba ya connecté. Bonsoir, bonsoir. Bo s'abonner pe, bo s'abonner Carmine te 10 000. Et ça bien, ba merci na bino surtout. Oyo bozalaka toujours fidèle na page na biso ya Nanou Diamant Noir la patrona. Donc merci na ba abonné nyonso tout. Bao basali ke page ekoma na ekoma na ba nombre d'abonnés oyo eza wana eza na actualité et continue toujours ko vivre grâce na bino nde tozwaka encouragement ya koloba lisusu ya kosala lisusu ba analyse donc eza grâce na bino donc voilà c'est pour cela pesa bino merci merci na babone nyonso mposa na nanu totanga bakombo tosala spécial dédicace boza tellement ebele tellement ebele donc euh, voilà pour généraliser donc euh, merci à tous et à toutes donc sujet na biso ya lelo ezali video omonaki tokote kopartage ya ndeko mwasi oyo abwakaki biloko ya mobali na ye libanda ba Versace ba Givenchy banini nga naosala nanga analyse naosala analyse lelo na pour basi na pour basi par rapport ya lelo analyse ya lelo yo soki oza contre nde balobaka kaka soyez courtois avec, euh, avec le commentaire yebaki nga naza moto ya respect tu me respectes moi aussi je te respecte kofinga kofinga ezalaka conseil te ere ofinga motu eza conseil te vrai conseil ezalaka ere oloba na motu avec beaucoup de politesse na considération parce que babi motu apesaka conseil eza motu alingaka yo na motu aconsidéraka yo mpo soki moto alingaka yo te moto aconsidéraka yo te aconsidéraka yo te akoloba makambo na yo te akokipe yango te donc akotala yo kutu te donc akotala yo te mais soki moto azwi temps na ye peut-être ya kosala likambo moko boye yo otya yango ka ou bien moto asali likambo boye mosusu oyebaka te ezalaka bongo mais soki moto alobi yango ah moto wana ah alobi bien mais koto ofaki aloba boye ozomona ere otya bacommentaire no après mwa respect fo ezalaka eza te ah, ah, non moto abota moto aza te donc ngai nasala yango mpona bino parce que nayebi ke bino bozali e mosusu eloko mosusu moyen aloba no boye eza te mpo to mosusu toyebani te mpo mosusu nayebi place ovandaka te yo mpo oyebi place ngai avandaka te mais grâce ya réseaux sociaux nakoloba likambo moko boye omoni ke e apportele un plus yo mpo kotia commentaire moko boye nga mpe apportele nga un plus ozomona tout ça se complète dans la vie ata na, ata natangi ba ba université ou bien nasali ba doctorat ya ba diplôme ebele ou bien ba banini ebele mais il y aura toujours quelque chose oyo nga nazala yango faible oyo devant ngai ezalaka faiblesse moko boye mais m mosusu à partir ya yo m mosusu aka mosusu na sixième primaire ou bien na sixième des humanités ou bien kutu m mosusu otanga na yo te mais kibomoto kaka bwanya sagesse kaka nde esalaka obi te a ndeko nango omoni koto kosala boye te mais basalela yango nde boye oapportele nga un plus malgré badiplôme na nga donc nga na oloba par rapport na nga yo mpe okommente par rapport ndenge yo olingi mpo tolérance mpe ezalaka nga na oloba bino bokommente nga na oloba bino bokommente donc voilà merci beaucoup vraiment merci na baoyo baadi connecté vraiment merci. En même temps nga mpe nabongisaka elongi na nga lokola nazala na miroir te, namona miroir ya telefone nde eza très efficace. Ah, donc Dembo Wemo, mwasi ya mandefu, mwasi ya mandefu yeyo Dembo Wemo. Donc voilà, nakola na maboko na yo, nayekola na kelasi na yo e molimo, molimo na Nzambe, mobokoli na ngai, kelasi na ngai, zala na nga nanu, masolo na ngai oyo elongolanga pongi, nabetelango nani yaya, azelaka yo e. Bana basi, boza wapi? Bafemme mariée, bafemme mariée, bafemme en couple, boza wapi? Boza wapi? Sujet yango wana vraiment oyo nanu diamant noir namoni deja etalami mpe etalami, bapartage yango mpe ebele. Ah, bokomante, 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 esalanga bien eh. Bobanda deja kokomante, osala plaisir. Nanu diamant noir, bonsoir. Esika ozali, nayebika mosala ngai mpe formation e, formation baclasse oyo, baclasse ya milai milai toluka ezozwanga temps. Donc voilà, mais on est là, on est là. Bajoyeux anniversaire na bato nyonso babotamaki lobi ya na bato babotami lelo. Francine Moura Mapendo, joyeux anniversaire à toi. Irène Kiwa Coach Benge Kiwa Stone, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire à toi aussi. Il est le Cambodge, le magicien, il est le Cambodge, joyeux anniversaire à toi aussi. HB King na Belgique, HB King na Belgique, joyeux anniversaire à toi. Maître Botamba, c'est Meki Botamba, joyeux anniversaire à toi aussi. Et Nzambe nanga, c'est qui encore? Nabosana te, nabosana te, nabosana te, nabosana te. Na bato surtout mpe babotamaki na journal lelo le 26 na le 25 to ba joyeux anniversaire na bino nyonso tu. Naluka crayon nanga ebungi, donc je vais me maquiller comme ça. Nameka nyonso esala nde soki ebonga. En attendant tosolaka, nga nazela moko, deux commentaires, trois commentaires soki ekoti, après nabandi koloba selon ngai ya, selon moi, selon moi en fait. Po ere ndoloba bosepela makasi, ere na banda koloba bosepela makasi na bisi bino. Oyo maquillage ya kisasa tosalaka boye, maquillage ya mon pays tosalaka yango boye, biso ya kisasa tosalaka boye. Ta-la-la. Et ça commence à chercher, hein? Soki ntela nanu azali mosala mosala omoni ye asalaka na badomaine hospitalière en fait ye aza na badomaine médical na bamakambo ba ndenge ezoya boye donc voilà yango wana ezosala ke ye amonana te mais aza bien aza vraiment très très bien nanu aza bien eza kaka mosala yango esala bongo esalaki amonana te mais elle va bien eya mosala topona mosala tv mais bamboka tovandaka esengaka mpe mosala moko mpo de façon ke ofuta ndako mwa voiture carburant bana banini bokoma te mpo na sujet ko bokoma te mpo na sujet epesaka motivation aloba emotive ngai bokoma te mpo na sujet bopesa nga baintro baide na bino comme ça nga na ofungola na ofungola par rapport à commentaire na bino bino na biso na kinshasa na kinshasa semaki ya bo semaki ya biso boye na ndenge ya kisasa oyo ya biso ya congo e ata omoi moto angala na snap ya biso boye kaka ya biso boye na congo kinshasa kitoko pardon sans stress maboko kaka formule de la grande mère Yala ndoa bosepela makasi bokomataka te bokomataka bopesaka makasi ya koloba bopesaka makasi ya koloba sujet eza wana pesaka makasi ya koloba Ah, biso maquillage ya kisasa tokenda nango boye eza bonsoir bonsoir grace touré eza video ya maquillage te yo soki okomante ka par rapport ya sujet nga na bandi po so olobi makambo siya oyo ekomami na sujet te sikoyo nga na obanda ndeni il faut nayoka vie na yo nayeba vie na yo par rapport ya wana aya grâce touré nga natie titre natie déjà thème thème yango wana tolobela lelo moi je parle hein mais ça ne m'empêche pas lokola naozela bacommentaire na bino e empêche nga te nasemaki nameka kaka kosemaki nameka kosemaki so esala ndeni parce que c'est pas mon genre en fait moi je ne maquille pas hein. Naomeka nasemakiya te nazomeka nameka ata so ezala ndeni namitia na place ya basi basemakiya tout le temps tous les jours eh, mpo deya boye baproblème eloko mosusu naoluka eza te maka mwasi na matrousse moko boye bokomate par rapport ya sujet ezalaka mpe très important bonsoir bamoko sujet aya grâce ata bonsoir te aya Ça va. Ebebisanga elongi te. Eh. Ok, finish. Esili. Tala, tela, soki tela, merci beaucoup, merci. Merci, ça fait du bien, ça fait du bien. Ça fait du bien. Hein? Non, mais kaka nde bato mosusu basalaka nga nga mambo c'est pas mon, mon genre en fait. Non, mais kaka. Non, mais ata soki esala nde nini apo c'est bon hein? So c'est maquillage, mais ça na poudre maboko, poudre mobeti papwa. Soit oyo epa na biso, c'est quand même nouveau quoi. Eza nouveau. Ouais, on démarrer, on démarrer, moi je sais parler hein. Ah, ça va. Bayoka douleur, bayoka mpasi. Babengana bino, babengana mbali, babengana mbali te. Eh, boloba nanu, boloba nanu, boloba nanu. Boye. Ah ok, naoyebisa ye, t'inquiète pas, naoyebisa ye. Déjà kuna ndenge aza wana aomona. Soki asilisi mosala ere ose connecte aomona déjà, aomona commentaire no. Naobosana te, naobosana vraiment te. Soki te naobosana te, t'inquiète. T'inquiète. Wana mwana mama donc naobosana te. Ah, ça va, quand même. J'ai moins qu'il y a du rouge. Couleur discret. Ah, au moins il y a yoki, hein. Ceux qui étaient là, il y a yoki. Donc voilà, bonne année. Oyo biso ya Kinshasa ekendaka bo. Oyo ya Kinshasa toa makasi na babiloko. Sikoyo na bongisa yango, bongisa yango boye. Voilà, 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 voilà. Bon, tokota na sujet sikoyo. Tokota na sujet, tokota na sujet. Tokota sikoyo na sujet. Nasi maquillage na soki eza bon, bosepeli. Merci beaucoup. Bora boni ko commenter sujet te bon, nga mona oloba. Nalo diamant noir, réaliser nga s'il te plaît. Est-ce que possibilité ezali otiela nga extrait ya, ya image wana ya nani? Oh, mwasi wana banda kobwakela nani? Kobwakela mbali bilo bilamba mbali libanda. Soki possibilité ezali osali nga signe. Merci na réalisation, Nanou Diamant Noir, merci na réalisation. Soki possibilité ezali sala nga signe s'il te plaît. Avant na banda koloba. Nanou Diamant Noir. Ba Nanou. Eh, maquillage fait changer, hein? Te, nabakisa eloko te, nabakisa eloko te. Non, nga moi déjà c'est bon. Pour moi déjà c'est bon. C'est bon déjà. Donc, eza truc na nga te, ben, comme j'ai essayé de le faire. Donc voilà. Tozala ba banani te bato banda émission. Tozala ba maquilleuse te tobandaka boye mbala moko donc yango esalami direct. Donc bonsoir kandi na yebisaki bino par rapport ya sujet ndenge etiami wana que bomonaki video moko toutaki kopartage na page na biso il y a de cela 2 ou 3 jours par rapport ya mwasi oyo abwakaki babiloko na ye libanda, abwakaki babilamba mobali na ye libanda. Donc voilà, tout le monde était contre, bazolobaka eh, bapousse azobwaka biloko ya mobali libanda boye boye. Bato surtout bazwaki part ya mobali, mais mobali moto andaki kofilme, mobali moto abandaki kofilme. Est ce que na 21e siècle awa nde toza boye, est ce que mwasi aza, aza, aza toujours na barespect na ye? Donc voilà, bato surtout bazwaki part ya mobali ke mobali, mwasi asali mabe, abengani mobali, abwaki biloko, bilamba mobali libanda. Après mobali moto abandaki kofilme. Ça pour autant que il fallait azwa ata video yango, agarde yango comme preuve na ye ke mosusu soki bakobenga famille, soit soki bakobenga bato moko quelconque, beme mbila, agarde yango comme preuve na ye. Comme réseaux sociaux ezalaka nango église te, tout est permis ya kovisualiser, ye azwi yango, apandi yango na baréseaux sociaux. Donc voilà, yango lelo namoni ke temps eleki, yango nabi lelo topartage mwa lisolo wana moke oyo constat nga nasali. Est ce que mwasi aza toujours na valeur na ye ndenge ezalaki na 1900? Parce que là tokomi déjà na siècle mosusu et tokomi déjà na baannée mosusu. Lobi to, dans quelques jours awa tokóma na 2021, donc tokóma na étape mosusu ya vie. Bana babotamaki na ba 2000 bazokóma déjà na ba 20 21 ans. Bana babotamaki na ba 2010 bazokóma déjà na ba 10 ans. Donc génération mosusu ezoya. Baoyo babotamaki o ngai série 9, bana 1990 banda osala fier, bazofinga bana série 7. Bana série 9 bango wana bakokoma na ba 30 ans, bana série 8 bazowatame na ba 40 ans, bana série 7 bazowatame na ba 50 ans. Est ce que valeur ya biso, valeur ya babasi, basi na biso, bamama na biso, bana na biso ya basi, est ce que valeur wana eza toujours pareil? Mpo na kati ya baréseaux sociaux tokoma omona mobali aza na basi mibale, aza na basi misato, akokende kote oyo abimi na oyo, basali bavideo ere, basilisi makambo na bango, akepa mwasi mosusu. Mwasi wana mosusu akolinga ekipe epola te, akozwa video ya moninga ya mbanda, azwa yango, apublie. Pourquoi? Parce que mobali motu aosala bongo, akosa nini? Oyo nga bayiba nga telefone, oyo nga basala ye nga boye, oyo nga basala ye nga patati, basala ye nga patata. Il y a toujours des raisons. Mais mutakala ya mwasi na kati ya réseaux sociaux, tolongoli hormis, tolongoli hormis ya bavideo oyo bapornographique oyo totalaka yango, oyo tokoma kotala yango ya bamindele ndenge ezalaki, bango basala, batourna bafilme na bango. Mais video mwasi oyo aza dans la plus salie na monde na réseaux sociaux eza femme congolaise, eza femme congolaise. Femme congolaise aza na motema moko boye oyo ezalaka exceptionnel, oyo mibali to ya monde amonaka ke ah, soki mwasi na ngai aza motema lokola basi, aza lokola mwasi bafemme congolaise, ah, naza bien. Ozomona toza na cœur moko sensible, toza na bacœur moko sensible, toza na motema moko boye ya mawa. Ozomona femme congolaise okosali mabe lelo, osali mabe lobi, mais azolimbiso kaka. Bocontinue kaka na même pardon mosusu na même bêtise, mais aolimbiso kaka, azolimbiso kaka, bocontinue kovanda. Mais un moment donné omonaka ki a te bapetiana nga alinga so bacongolaise te, nga kobalanga bamindele, nakobalanga bamindele, nakobalanga bantille, nakobalanga baétranger. Nzoka nde bango mpe kuna nde ndenge baza wana, baza na babuso bana bango oyo eza plus pure. Mais femme congolaise motakala ekoma kosambwa, ezosambwa, babokilo na ye bazosambusa ye. Omona moto afandaka na mwana bato na ndako, ofandi na mwasi. Bovandi ba temps ebele, soki mwasi akomi koloba no kaka makambo ya libala, yo mpo na yo oza nanu prêt te. Oza nanu prêt te, mais ovandi na mwana bato. Azo supporter yo, azo supporter ba buzoba na yo, ba salite na yo nyonso to azo supporter. Ba bêtises na yo, donc azo nyonso tout oyo mabe oyo osalaka atake mobali, ye azo supporter yango. Mais soki ekomi kaka na réclamation ke o sala ata mwa geste moko epai na biso. Wana ekomi makambo ya contretemps. Ba contretemps ebandi, bilobela ebandi, o te boye boye, ekomi makambo ebele ebele, okomi olukela ba midi ya 14 heures. Ba midi ya 14 heures. Ozala nanu temps. Temps ozwi temps, temps ya 1 an, 2 ans, 5 ans, temps ya 10 ans, temps ya 15 ans. Polo Vivo, mwasi, mama mwasi congolaise aza motema mabe. Papa Polo, mwasi congolaise aza motema mabe par rapport à quoi? Mwasi, mama aboti yo, amemi yo 9 mois na libumu. Ero mibengaka te nga na bogos. Oui, papa na bino pe azalaki, a participaki. Mais oyo avanda akabola motema na yo. Eza maman aboti yo. Comprendre? Eza maman oyo aboti yo. Parce que éducation ya mwasi esilaka te. Erreur ya mobali esilaka te. Donc biloko wana mibale tant que esilaka te, biso toza wana. Soki eza ke mama na ndo osala mabe, ezaka likambo ya conseil tika. Kozongisaka moto na nzela. Mwasi ya congolaise a motema mabe na nini? Na nini? Po akoma motema mabe bongo, po yo obenga ye motema mabe. Ce qui ya ça ne va pas. Eza na mabe moko ebandaki, ye aboyi na ye buzoba. Abite nga na komi na nga boye. Yango na obenge motema mabe. Mais motema mabe eza, eza, eza quand même, faut kota, okota na détail. Faut loba na nga un peu plus par rapport à motema mabe, par rapport na yo. Oyo mona. Mama oyo kuta aboti yo nanu, yo moko nanu, yo moko nanu, nde otelemi wana, mama aboti yo. Bando voyagea. Bazala mawa te. Bazala mawa te. Mama aboti yo. Po tolongola to wana na basi, ba mama nanu. Mama aboti yo banda yo voyagea. Ozalaka na Kinshasa batangiso ata na école ya pasi. Ata na mbongo ya pasi. Ato voyager ye te moto atinda yo na poto. Mama wana azo mériter ata 1 centime. Azo mériter ata 1 franc ya poche na yo. Ata ya lipa tongo, ata mapa kodefo bi te. Bopesaka mama na nga lipa chaque jour na tongo, nga na lofuta bino mbongo na pokwa. Azo mériter eloko wana. Soki il s'agit oteka mai, otya mai na mutu, otambusa yango pona osombela mama na olipa. Oui, tu peux le faire. Oya poto mama na otindelaka ye te. Otindelaka ye eloko moko te du premier au 30. Oza na mukanda, oza na mukanda te. Mama beli. Bato mosusu basalisa mama na yo. Mama na otia koti mabele, ata mbongo drap osomba te. Okunda mama na yo te. Lelo soki mwasi ya congolaise asali yo mabe. Talaka mère na nga nasalela ye nini? Parce que esika yo bima nde esika yo kotaka. Mwasi oyo abota yo nde mwasi oyo yo bali. Est-ce que vous comprenez? Tozonga na réalité na. Tozonga na réalité. Mama abota yo, aboti yo. Ti akoti na sa mabele, yo ozalaka na ngo te. Yo ozalaka kaka na ngo te. Osombela basi ba sac ya ba Louis Vuitton. Ofutela basi ba salon ba manzaka, ofutela basi ba ndaku. Osalela basi ba exploit. Mais ata mokolo moko to tikala koloba na mama na yo ke merci na ndenge obota ngai. Merci na ndenge obota ngai. Azala pauvre, azala moto ya mbongo. Peu importe, azala aveugle, handicapé, azala peu importe ndenge ya physique na ezali. Mais aza kaka mama amema yo 9 mois. Bakata mutshopo na ye mpo na yo ozala motolu. Donc bakata ye mutshopo, bakata mutshopo ya papa te. Papa beta kenda, papa beta kenda, azobeta beta mpe azokontinue kobeta beta. Mais mama nde bakata ye mutshopo. Papa kenda na ye, ye mama atikala wana, amemi yo 9 mois, baposa mai, baposa kosanza, ba tous les besoins ya mokili. Ayoka, ayoka, bwaka basoyi, bamanga mobesu, banini boye, asuma, asuma. Awa na poto ba rendez-vous kita mata. Préfecture poussette boye, kita mata. Ascenseur eza te na ba gare, ye wana na malili na ba hiver, ye wana rendez-vous, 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 démarche nde, nde démarche. Eh, lelo na poto. Jopi Ngombe, ba papa bazalaka pressé ya ko filmer kaka ba réaction ya basi, mais il faut ko filmer pe ba action na bino tango bosalaka buzo. Merci beaucoup, merci beaucoup Jopi Ngombe. Hein Polo. Poto wana ebele awa, toza na ebele. Orake azwa vie na ye au sérieux te de ye moko nanu. Azwa vie na ye au sérieux te. Mbongo epesa ye trouble. Ozomona misusu babotama ba fainéant, ba fainéant de vie. Ye po na ye basalelaka ye kaka. Nde banda kobokola ye banda pe mama ya bango ti azo continuer, basi babokolaka ye, ba grand frère babokolaka ye, ba cousin, bato babokolaka ye kaka. Po na ye vie na ye mobimba yango wana. Eza na ba mama ebele bakota, bakota sa mabele. Parce que des fois heure mwasi osalo mabe, soko okuta na basi ya mabe, ozo comprendre. Des fois ezalaka molimo ya ba mama ya bino nde bakufa wana, bazo réclamer un pardon de toi, au fond de toi. Ozomona. Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Il y a des choses quand makambo ezokomela oyo ya bien te na vie. Basalaka recours epa mama aboti yo, soki aza nanu vivant. Soki akufa, solola na âme na ye, mama na ngai, be mama, mama, po moto akata mutshopo, okatana na mutshopo eza mama. Bosala na ye pacte sans consentement na yo, oyeba te ke moto ya mema eza mama na yo, oyeba pe eloko te na ndenge ovandi, okoli, okomeli ti obimi na mokili, opemi obandi kolela te ndenge otamboli, eza mama na yo. Mwasi aza eloko asakana na ye te. Mwasi ezala mama aboti yo, ezala mwasi oyo obota na ye bana, ato sundola ye, ata boboyana, mais aza moto akolelaka te. Aza mutu te ke yo ko souhaiter malheur na ye place ake. Ata ke kobala mobali mosusu, yo ko souhaiter malheur na ye te. Okoloba te ke petit wana alingaka te natala bana, akoma kovivre kutu na yuma moko boye, na nini. Non, yo fo lingaka ka bonheur na ye parce que aza na bana na yo. Ata bobotana mwasi wana te, jamais okolakela ex na yo mabe. Parce que awa ozolakela ye mabe, mama na osalela eloko te, esimba te. Obanda ochanzaka kaka basi. Ochanze basi. Kwa te ke ona kwa, ah, ba, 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 ba femme congolaise ba mi, te ba mita mabe te. Ba mita mabe te. Des fois ozo mériter kozala na mwasi te. Parce que soki mama oyo abota yo, osalela eloko te, ochuchuta ye te. Est-ce que yo osalela ngo mwasi? Osalela ngo mwasi te? Mama tu azalaka na esengo. Abi, eh, mwana ngai elenga kitambala. Mwana ngai asombela nga ata super soso ya 15 euros. Ata demi super oyo ya 20 euros. Demi super. Oyo eza deux formules. Yo fandaka na ka, eh, kala peba. Ozo panja ba masanga, ba bilamba, ba nini, basi, kili kili. Mais oyebaka ata même pas que basi na ndongo bima na bango wana, bazo représenter mama na yo. Na mutu wana, na mutu, na, na mutu ya mibali ezalaka te. Mpo na bino omonaka mbembe, eh, pecho, eh, pecho na sime, eh, pe... Donc mpo na yo nyonso omona wana eza, eza extra. Omona mwasi eza extra. Or mwasi aza extra koleka basi nyonso tout, eza mama aboti yo. Mama aboti yo, osepelisa ye te. Osepelisa ye te? Comment se fait-il que maman aboti yo, osepelisa ye te? Et après quelques années, allez, obala mwasi, mwasi wana sepelisa yo. Ah, osepelisa yo te? Parce que ça revient au même. Mpo na comprendre que douleur oyo esalaka mama soki aza rejete na mwana na mobali, c'est même douleur oyo esalaka mobali ere mwasi arejete ye. Voici ta réponse, Polo. Ozo comprendre? Basi baza différent, mais basi de fois baacte oyo balakisaka biso, balakisaka mibali, ezalaka dû à le passé na mobali, parce que mwasi na mama bazalaka basude boye, parce que vie na yo to makila na yo, ADN na yo, mpo ezala continuitif, il faut yo okutana na mwasi, ebanda kocontinue. Mpo ebanda kocontinue, ezalaki bana wana, bana na ngai, nkombo na ebanda kocontinue. Jamais okosanga na mobali, jamais okosanga na mobali. Ata obandi banda lelo ti lobi, nzoto mobali esalama wana mpona mazemi te. Bibo ya pamba bokoka kosupporte te, bongo 9 mois ya zemi, Bibo ya pamba, ataka sikama ya liboko boye, okoka te. Bongo sikoyo 9 mois ya zemi, totie sikoyo mpasi ya kobota, okoka ngo ndenge? Oza na mwasi na kati ya ndako. Bonsoir Nanu, bonsoir yala, bonsoir. Wapesaka combien de fois bonsoir? Oui, tranquille, naza bien, naza bien. Na obengo so na sisi, Te, joyeux Noël elekaki, nalobi tokomi lelo, tokomi lelo. Joyeux Noël oyo elekaki, tokomi lelo, lo le 26. Nani abotamaki? Wera abotamaki lobi na Ilele Cambodge na Irene Kiwa. Lelo Franci Mape, Francine Murwa Mapendo, moto abotami lelo na HB King na Belgique. Donc voilà, lelo le 26, hein? Ovandaka na mwasi na kati ya ndako, mpo bino privilège, priorité ezalaka bovanda na mwasi moko boye 2 ans, 3 ans, omona otiki ye, okende kotya zemi libanda, bana bakoma bapriorité na bino. Donc posela mwasi bolamu moko boye, okoma omonaki aza ya mwana te, nga balodepense bambongo na ngani te. Okenda kobetaka betaka libanda, koto omona bina file kuna nde otikali, mpo omoniki a te, ye aza na lifanto na nga, ye aza na lifanto na nga. Tozomona bana ebele awa. Merci ma chérie, merci. Tozomona bana ebele nde bazotraine kaka le même mwasi oyo obetelaki tolo mwana, kaka oyo obetela ye tolo zemi, oyo obetela ye tolo, osundolaki mosusu, kaka mwana, kaka famille wana nde ebengani oyo lisusu, kaka mwasi wana mpe kaka ye motu abengani oyo lisusu. Eloko oyo oza nango na kati ya ndako, ata ofutelaka chambre, ata ofutelaka salon, nabetana nalonga na makambo ya Kinshasa, mpo Kinshasa nayebi makambo ndenge evivre na micho te. Angola mpe nayebi te. Nabetango na ndenge ya France, ya mpona vantard te, mais navandaka na France. Nalobelaka na ndenge ya Paris, mpo babiloko wana, babêtises wana eza ebele. Mibali bayokelaka basi te, bapretaka oreille na bango epa mwasi azovanda na ye te. Mobali azalaka so alamuki na ntongo, ayebiki a na kolia ya moko, babetelinga mwa mbengele, mbengele ya semoule, babetelinga mwa mbengele na ngai, na lie ya vite fait, nabimi, nalati mwa pantalon na ngai ya jean na disquaret, natie mwa basket ngai wana, kei. Soki obeta mwa 6 mwa crochet moko boye kote mwa ya likango no boye, mwa copine na moko boye, obeti mwa do babenga ngo nini, mwa vite fait moko boye, mwa show boye, mwa obeti mwa vite fait wana oyo na oya oke no kote mo boye. Parlementaire debout, parlementaire debout. Otanga science politique te, ni science économie, ni o ozalaka huissier quelque part na aucun ministère na Congo. Otikala kozala ata huissier te, ata moto akombolaka balabala otikala kozala te. Mais makambo ya gouvernement, yo na baexotique, na barestaurant, oza champion numéro 1, numéro 1. Gentillesse, omona masa na moko boye, aye na bana na ye, na mwasi na ye. Ah, oh mère, ah mama, boni santé? Bien, boni santé? Ah mama, ozota mwa jiko, omela nini? Eh, yo okóma na yo hôtesse, hôte d'accueil, okóma hôte d'accueil ya baexotique, kosombela bana bato bachips, kosombela basi ya bato bajus. Ah yaya, zwela mare, azwela mare ata jus na compte na nga, nga na ofuta. Mais eh, mama, papa, eh, monsieur, cousin, donne, donne à la dame ya nini. Ozo comprendre? Bakei wana tout libanda, Waka, ah, masala nga nasolaka bien. Master asololaka bien, mais tuna ye est-ce que na ndako na ye asololaka bongo? Obika esalaka mpasi mwasi akovanda boye okabi e eh, azoka bazobeta lisolo ya bonte ya mobali na ye monde ezala ah ndeni mare ah tala soki na mare tofanda na salon mais mwasi abandi koyoka na detail. Ah mobali no jour moko ekuta asala nga boye, ah nga kuna kamwa ya vraimen bina nga te masanga na koyede yo. Même période wana mwasi na ye mpe azali na problème epa mwasi, ah ya mbongo kasi yango nasala ye nini ti comprendre epa mwasi apesaki explication. Mwasi lokola boboto eleka abi acomprendre kaka abi ambala na mbongo te, mais libanda akenda obima kimosantu. Nzambe ye moko aloba la Bible, la Bible, la Bible eza ekomami na Bible. Bao batanga la Bible mingi bayebi, bakocomprendre verset, chapitre na verset. Avant okende kobima moto ya, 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 na Egypte, faut banda na Israël. Il faut kobanda na Israël. Gentillesse no na basi ya bato. Soki obandi kokabela basi ya bato, mais soki ekomi na tour ya mwasi na yo, non, oza nango te. Ovandaka na mwasi, mwasi ye moko asala, mwasi ye moko aluka zemi, mwasi ye moko asala projet mpo na futur, mpo na avenir na bino mibale. Ape mutu ti olamukaka na ntongo, ata o ndenge ezalaki ata mwa basani ya koede mare te ezalaka te. Yo anoko ti noko olamukaka ntongo, bandi WhatsApp, bandi WhatsApp, bandi WhatsApp na bagroupe ya ba WhatsApp, okoti, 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 okoti. Olivier, bonsoir. Olivier, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Olivier, nasepeli. Naasiri ke banoel elekaki bien, banoel elekaki bien. Bonne année à toi aussi, kati na kolo. Tokotya point te, tokontinue na bango. Point eza te. Bonsoir. Serge Mbala, bonsoir. Bonsoir na yo, ba bonne année. Olivier Diamond. Diamond, bonsoir. Te ayoki yo, ayoki. Ayoki. Ozomona. Osalaka eloko te. Mobali okolamuka na ntongo, mwasi okolamusa te, ngai alinga te olamusa nga na batongo, bolamusa nga mpo ani. Atiki yo. Lumière epela epela te. Po mwasi ya mosusu abaa na bana mibale obia misato na kati ya bandako, fo bana na babongisa bango bakende, bakende mosusu école, bakende mosusu classe, ndenge ezalaka kaka na ntongo nyonso to yo bapesa, bapesa mwinda ya chambre epela te. Bozalaka dans le noir bongo. Mais omona kaka ndenge ofai na molili wana, otindaka ba message na ba WhatsApp ya kokoma, ya kokoma, ya kokoma, heure mpe ezokende, heure mpe ezokende, ti ba 10 h 11 h, allez ekomi ya koloba ya ba voice. Allez ti midi, ah obete nga eloko alia te, sufele kaka nini wana, salanga semulu nga na obima na nga na ntango boye, cope moko boye, cope wana obimaka oyaka na mbongo te, cope wana obimaka oyaka na mbongo te. Avo bima mwasi, ah tianga na to bapie, oza bapesi wana te, pesa na to bapesi wana, pardon, na ozongiselo, so nazongi na ozongiselo, ozongisaka pe te, ozongisaka pe te. Mwasi azalaka des fois avandi boye, aza na besoin mobali na ye anourrir ye na esengo, na sourire, anourrir ye na espoir. Ozomona mwasi mosusu mobali na kozala na mbongo te, mais azovivre na espoir oyo kaka mobali nalobaka na ye, yango nde force na ye, yango nde pilier na ye. Oyo vraimen ezalaka ke ah mobali nanga soki alobi ya lokola ke bazwi pilier avant bakule béton, e après kokule béton bazwi bapilier batie yango, balotya babrike. Yabi ke mobali nanga alobi, mobali nanga ayebisa nga, asololaka na ngai. Yo osololaka na mwasi te. Ere yo oza na ba WhatsApp, mwasi azobongisa bana, ou bien azolamba, ou bien azobongama po akende mosala. Ere mwasi azozonga na ndako nde ezalaka na salon ya kotala TV, yo oza libanda parlementaire debout. Donc yo nde oza boye, Fatshi avota na premier tour. Fatshi avota yo. Oh, bomona ete oh, nga komuta liboso batindela ya ngai. Nga muta ozotia na tembe na air kutu bato bapubliaki yango article wana, yo oyebi kutu ya bapubliaki yango te, mais yo ozotia tembe, nga muta liboso nga batindela ye nga. Nga oh, vie na ngai ko. Fatshi vie na ngai ta ta numéro bino tout na donc bino tout na bamasa na bana basi bokoma na banimero ya Fatshi. Mais ça pour autant omibosani, omibosani oyo ozali. Soki oza père de famille, soki oza père de la maison, oza homme de la maison, il faut s'occuper na mwasi na yo. Pour toi c'est non, pour toi c'est non. Soki batie yo libanda, omona yango eloko ya grave mpo ani? Okomona yango eloko ya grave mpo ani? Parce que libanda yango wana vie na yo. Ça sert à rien ke totikala tovanda na ndako, tandis que na ndako ozosala eloko te. Yo mbongo ozwaka ezaka ya baexplication. Ere ozwi, soki ozwi ata 100 euro, mwasi ndenge aza wana, eza likambo te ke osombela mwasi lopango to osombela ye immeuble ou bien parking ou bien pavillon. Non, le peu que tu gagnes, bakabela yo to bakabeli yo te, ata matolo obetaki. Mais soki obi ah mare ndeni bon, nga abeta etumu, etala na mwa 5 bale mo boye na pantalon, ata 5 euro wana, ça fait du bien. Mwasi ayebi ke ambali na ngai azongaka ba 5 euro no wana opesaka mwasi, mwasi akobimela yango licencié na économie. Ka ndenge oyaka wana, opesi ye mwa de, omona ye azobomba, ye azobomba, ye azobomba. Jour ya likambo, yo omona ke mare ana mbongo te, momona chiffre moko ebimi, omona chiffre ebimi. Pourquoi? Parce que ayebi ke mbala nga ndenge abimaka boye, ayaka na oyo ya mokie mpo epai na ye akotiaka ebele te. Ozo comprendre? Sikoyo na oyo akotiaka moke wana, ezopermettre mwasi atiaka yango de côté mpo na oyo akalkila mwasi. Soki ekoti, ezalaka mondele bandi kobenda, bandi kobenda, bandi kobenda. Mais sikoyo ya mobali ezopermettre ye nini? Atiaka yango soit na mwa linjanja moko boye, atiaka yango soit na mwa kese moko boye mpona ebombama. Plus tard, jour ya collation o na science économie, ye omonaka abimi licencié oyo azwi doctorat na ye na mbongo ebele. Pourquoi? Parce que abandaki koéconomiser oyo mobali nazoya nango. Yo oyaka na eloko te, na mapa ya pamba oyo ndenge ezalaka ke na mapa. Sami Nembetwa, Sami Nembetwa, bonsoir. Bonsoir, bonne année. Maman, libanda nde solution. Mais siko, bon, siko okende wapi? Parce que quand tu sors tous les jours le matin là, et obimaka ntongo, ozongaka pokwa. Obimi ntongo, ozongi pokwa, ozongaka butu ti. Parce que omoni ke kuna libanda opasaka temps na yo. Kasi na place oyaka, parce que ere okota wana, okota mpe na mauvaise humeur. Okoti no na mauvaise humeur, okoti na sola masanga, okoti na sola cigarette, tout ça là, ça s'accumule, Mwasi ya mama na yo te quand même. Mama akolobake mwana nga na mema ye 9 mois, eza problème te, ngam na bota ye. Bongo mwasi, mwasi abota yo, mwasi abota yo. Toya poto, toya koluka, toya kobala te. Yo bayebi soki mutu na poto abe batino na poto, oke esala nini? Ezalaka deux choses te: nakeluka, nakeluka vie na nga, nakeluka vie na nga. Mwasi alobaka te ko nakeluka mobali, mobali mpe alobaka te ko nakeluka mwasi te. Alobaka mutu tout, à l'exception des personnes, mutu te alobaka ke oyo nake koluka mwasi na bana na poto. Non, nake koluka vie na nga na poto, nake koluka na stabiliser vie na nga na poto, nake naluka na poto na aider famille na nga. Nayoka jamais verbe marier ou bien chercher une femme ou un homme. Non, je n'ai jamais entendu ça. Ce qui existait, nayebi te, mais je ne pense pas, j'en suis pas sûr. Oyaka na eloko te. Tozala pressé pressé ya kopréjugeaka bato te. O basi basa poto te, fo babenganaka bino, babenganaka yo, parce que comprendre omo malila libanda. Siko ere ovandi vraiment bo, soki oza na conscience oya mobali ya solo, oloba te: "Mwasi na nga, limbisanga." Okoréparer baerreur, okoloba: "Non, nayoki, namoni vraiment ke ngamu nasali mabe, mais yebisanga, komelanga yango ata lokola mbongo ya niongo." Le premier odefaka, odefaka nga 8 6, le 2 ozwaka lef, le 3 ozwaka formule. Ere otalaki mwasi abengani nga mpe tya na fo mpe navanda na ye, abengani, abengani par rapport à quoi? Osilisa basi na ba département. Mais mutakala no olie esambwa ya yo esambwaka te, mais ya mwasi na ndako nde esambwaka. Po ya mwasi na ndako wana facilité kozwa ye video quand tu veux. Tu te fais plaisir. Mais eko kendaka libanda pe makango na yo, ba makango wana bakomi sikoyo ko gérer téléphone na yo, obosani ke eh ba biloko ya mère apale ezali awa. Ba biloko ya base, ya base ya Fatshi ezali awa. Eko ba publier yango oloba nini? Téléphone bayibi. Téléphone bayibi, donc yo bayibaka bayibaka ba téléphone. Mais en même temps, mutakala mwasi na ndaku, mama bana na yo, mwasi bozalaka na ye ezosambwa mpona nini? Mpona babétise na yo. Sikoyo mwasi wana avandaka kimia, atalaka yo, yo bogos, donc yo suka, donc limitrophe ya mibali, limitrophe ya mibali, yo nde ozala, donc yo ganga film. Tu peux faire tout ce que tu veux, okolinga no basi 30 40, otambola bango na Paris, tous les départements ozalaka na mwasi, okendaka kolia bilialia. Heureusement libumu elekaka yo te, mpo soki libumu nde koleka yo nayebi te. Po soki babengi yo na 95 okende kolia makoso, okokende. Babengi yo na 93 babi kende kolia mipanzi, okokende. E kuna na nini na Saint-Denis balobi ke eloko moko boye eza kuna, fo tokutana na na saloka na otumbaka malangwa, na otumbaka malangwa na saloka épinard vite fait, et puis okokende. Sikoyo nyonso tu wana, soki mwasi acomprendre makambo oyo ozosala, soki mwasi acomprendre makambo oyo ozosala, mwasi wana akanga kaka motema, mwasi wana akanga motema. Mso amonake mabe mo ekoki koya, mpo mibali bozalaka soki okelala na mwasi mosusu libanda, ere bozonga na bandako bozala na bahumeur ya bien te, bozalaka na humeur ya bien te. Donc ozodégoûte place ozokende, mais place ozokende soki ozodégoûte yango, place owuti kolala, poko otikali kaka kuna te. Siko mpona koaider yo, bazwi biloko no batieli yo libanda, mpo ezala te koleta kogumba. Non, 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 kumba yango kaka, tiango ata na saki na sachet viva, otiango ata na peu importe carton, ozwi yango, okende yango place owuti, okende yango soit na nganda, parce que osolaka na mwasi te. Yo moko odraga mwasi wana, yo moko aborda ye, yo moko opesa ye baéloge nyonso tout. Un moment donné, non, mwasi akoki koaccumuler, azokoaccumuler, azokoaccumuler. Ndenge mwasi avandaka kimia bongo, eza kozala kizengi te, mais azozwa temps, azopesa mobali na ye temps, peut-être ah akochanger. Mais so omoni ke mobali aochange te, so oyebisanga na baso jour mosusu olali na butu boye, mwasi asopeli o maa moto, o mwasi wana aza mabe, asopeli mobali maa moto, na basopeli o mafuta, mafuta kambi oyo ebela, babwakeli mafuta boye na mbeto, o mwasi wana aza ndoki, abwakeli mobali mafuta, na bazwa eloko no wana bakata yango na mbeli, o mwasi wana aza ndoki, akata mobali eloko na mbeli na butu. Siko na babengana wa libanda, yo sala choix, yo sala choix. Nga nakutana garçon moko boye, natuna ye question nabi: "Pourquoi ozala na basi ebele? Pourquoi ozwa bilingalinga?" Abi: "Omoni basi wana alingaka wana ebele na Paris, ya bazala bao bamiyibi." Réponse apesanga: "Bazala bamiyibi, bayiba na baligale." Donc sikoyo nde bazala so na bango dada 3 5, nayebi kiko mwa oyelaka basket moko, mwa jean, mwa nini, esala mwasi bon mare. Mais baa basi nga mwasi moko te nakoconsidérer ke mwasi moko ayibaka na bule na tia na pale, mpo namonaka ke aso na tie na ndako akozala na zemi boye, ou bien akobota ye mosu mwana moko, nga nakenda ye mosu mwa kayu, mwa cop ye mosu mwa kokoso nde ekotaka bani babule permettre te. Nga na okenda bacope na obimaka de gauche à droite, ale natikala sino balifanto, mama balifanto, mama mwana nga na prison to mwasi na nga na prison. Moteka biloko wana vraiment tokumbelaka ndenge tokumbelaka. Donc mwasi aki ayibi na semaine, abendeli mwa basket moko boye, vendredi bokutana, olibérer basket wana, alati yango, bokutani basamedi, bosali basoirée, bomeli babouteille, bopete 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 bopete, bosali basnap, bosali basnap. Dimanche na ntongo, mwana mwana mutu na mutu azongi epa na ye, ere azongi epa na ye, après vie yango wana. Donc mpo na yo e mosusu mwasi wana okolobaka te: "Nga aza na besoin na yo, mais tika makambo koyiba." Oloba ne te, mais olingi wana komanipuler ye, olingi wana komanipuler ye. Mpo na yo otrouve yango normal, omonaki yo aganga film ke basi bayibelaka yo, basalaka boye. Eza na mibali mosusu asalaka eloko te, mais tellement comprendre ke banoko banoko balandaka balandaka mwasi na ye, balingaka lingaka mwasi na ye, ye avanda sikoyo wana glm aomona ondira omona te. Donc azo préféré mwasi na ye abetaka babiloko babiloko wana tu wana, alingaka bamibali ebele ebele. Mpo na nini? Oyo akabeli ye mbongo, akabeli ye mbongo, ye sikoyo afandaka wana, oyo nana mbongo te, oyo tala problème, ye ozalaka na baproblème, omanipulaka bana bato, Siko ere ozomanipule mwana mwasi, ozomanipule mwana mwasi epai na moko na kiyo, ezolobelo nini? Elobelo eloko toza na remords te, Oza na motema te. Après un jour ovanda bobiki onga manye na bo, il faut nabala te. Mais okobali lelo, mais yeba ke réponse ya makambo tu oyo osala na mwasi to na basi, réponse nango mwasi mutu, mwasi moko, mwasi moko moto afutisa yo, mpe afutisa yango yo oyeba te. Mais eza kaka bamai ya miso ya bato wana ya basi wana. A nakutana noko mpo oyebisa mwasi verité ke makambo ozosala ezalaka bien te mpona mwana mwasi. Ata mwana mwasi akomi accro, soki olingi mwasi, okotikisa ye babiloko wana nyonso tu parce que olingi ye. Mais eza te ke osangisa ye, opesaka mwana mwasi eloko te, mais ozosenga ye mbongo. Mbongo wana mpo ye azwa yango wapi? Apesa yo. Sami, réponse libanda nde solution. Mais libanda eza solution nga na comprendre libanda solution ndenge olobela yango te. Faut komela nga yango bien vraiment mpona na comprendre yo. Moi réponse, madame, s'il te plaît. Libanda nde solution, libanda eza solution par rapport à quoi? Yebisa nga heure oyo, na minute oyo, place wanda kotia motema mwasi oyo osala mabe, omonaki wana yuma na nga na okende na okota atie oyo libanda. Place oyo omonaka ke wana la queen oyo okopesa ye bakombo na baanglais, la queen, la nani, la nani, la nani kuna, mpe obenga ye boye, opesa na ndako te, akoti na ndako te, mpo bato mosusu bazali bamasi oyo bayeya obengana na bango apete oyo bopanganaka na bango, oyo bayebi ke ndenge osala fi wana, moto akoyambo mpe na telefone aya te, wakoma masa apusa, akutani akutani, azwa avio sérieux te. Siko telema ata 1 heure du temps, ata 2 heures du temps na température ya lelo ka nde ka sikoyo, ata sikoyo, ata oza na ndako, bimaka libanda nde toza boye, bima libanda, tikala ata 1 heure du temps makolo ngulu, tikalaka 1 heure de temps makolo ngulu, ocomprendre valeur ya ndako ovandi, ofuta yango, ofuta yango te, ocomprendre valeur ya ndako na moto apesi yo ndako esika ovanda, oloba te Nzambe apambola ye, Nzambe apambola ye. Donc ndenge navanda na ndako boye, nakoti, nasukoli mai ya moto, nasali mwa ntina, meli mwa semoule na le, Nzambe apambola moto wana, Nzambe akopambola moto wana. Bima libanda, telema makolo ngulu. Yo soki oza ganga film wana basi 50 na Paris, bima libanda, telema 1 heure de temps, loba rien, luvunu, loba dembo makambo olobaki ya luvunu, okosi match ya bien na température oyo. Telema libanda, moto afutaka ndako oyo ovandi. Mwana mwasi abimi na ntongo na malili oyo, abimi, abimi 6 heures, abimi 7 heures, abimi 8 heures, ake mosala, peu importe mosala, ata aza na mosala aganyaka 3000, eza mosala na ye, ya yo te. Ata aza na mosala aganyaka 4000, eza mosala na ye, ya yo te. Mwana mwasi wana aomérite bavaleur na barespect, Ya teke moto aosala mbongo, moto aosala mbongo na ye, mais aovivre mbongo na ye te. Mbongo eza kaka bapantalon ya bapantalon masculin, mbongo eza kaka bachemise masculin, aovivre mbongo na ye te, aosepela te. Oza, oza champion, kanda na ozalaka kanda mokuse, kanda na opanzaka kaka biloko ya ndako, kanda na yo ezalaka opanzaka kaka biloko ya ndako, mpo biloko ya ndako wana osomba yango te, oyebi mpasi ya koluka mbongo te. Eza na bafemme de chambre, baso basalaka bapréparatrice de commande, baso basalaka baauxiliaire de vie, aide à la personne, ba aide soignante. Moni basi wana, mwasi wana soki ozwi 100 euro na ye, oyo akabela o, oui, akabeli yo. Mais soki ozwi kaka ya boye, na baso basala, na ba basala restauration, na ba basalaka na nini o, na ba magasin. Ba employé de rayon wana, ba chef de rayon wana. Ba manager. Komona kaka te ko, mwasi na nga aza manager na Carrefour. Manager mosala asalaka. Mosala asala oyebi? Oui, aza na fonction. Eza mosala na ye, mais ya mosala na yo te. Ye azosala mosala, yo ovandi na ndako. Oza ata na 50 groupe ya WhatsApp. Ya bana Kitambo ozali, ya bana Barumbu ozali, ya banani ozali, donc ba groupe presque ata 50, ata 1000 yo ozali. Bakutako partout. Oza pe chroniqueuse te, oza chroniqueur te, oza eloko moko te. Mais oza makasi na partage. Yo nyonso batindelaka yo, ekotambola. Nga na partageaki yango, omona ete, omona mboka na mboka na groupe, omonaki yango, Kasi nga batindela ya ngai, nga na groupe moko kuna, nazwaka ya bio. Bazobwaka yo mpo ozwi yango ale, olancer. Mosala ozwa yango wana. Osolaka na mwasi te, otunaka ata mwasi te ke mama journée eleki ndenge nini, boni mosala, betelanga ata journée na yo elekaki ndenge nini. Mwasi akozala lisolo moko ya koseka, ata ndenge moto asalaka boye, akenda kosala na hôpital, koko moko asekisaki ye, to médecin moko asekisaki ye, ou bien infirmière moko asekisaki ye. Eza masolo mosusu ozala besoin obeta na mobali na yo boseka. Bosala pe snap te yaya. Snap yango ezalaka na bato ya libanda. Hein? Ezalaka na bato ya libanda. Na bato ya ba perruque, bato ya ba perruque milayi. Donc oyo ya ndako. Donc na temps na ye kutu azwaka lisusu te. Akoma na ye kaka ye moko amifundiki fundiki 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 avandi na ye ka bongo, ye moko basani, ye moko salon, ye moko ba télé réalité. Akoma na ye ko se confier na ba, na ba, na ba, na, na YouTube. Na YouTube ya, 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 ya télévision. Ye moko atali ya, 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 ya téléphone alembi, akomi lotala ya nini, ye wana ba pongi. Donc alalaka mingi pongi, animbaka na ba divan. Animbaka na ba divan. Ye bo mona o koti, ya ndeni, olali, olali ndeni. Aka mono po ye na boule ke, ndeni, ouais, yo bo, bongo, bongo kaka, okoti, yo, cuisine. Osomba ni semoule. Osomba ni semoule, oyaka ni na mapa, eloko moko te, ba biloko ya mike mike wana. Mwasi soki azo ko accumuler yango, jour ba obengano libanda, kosala video te, yoka soni. Yoka soni. Po mwasi oyo publier wana, na bato bayebi ye, bayebi ke, mwasi intel, abenganaki intel na ndako. Abenganaki intel na ndako. Osala video, osali video bike, nakobengelo mbila, nakobengelo mbila. Oyoka mwasi azozela, azozela ma mbila ya oyako. Asalelo liste. Liste. Wana mbila ba monsieur, vous êtes irresponsable. Monsieur, vous êtes irresponsable. Donc dégagez d'ici. Pour ceux qui a qui reporté plainte comme en 100 mètres. Et si ka siko moi ça na komara soit na valeur yango wana. Soit oyina ye, te oyina ye te, oyina nde buzoba na omo en tant que mobali. Mobali azalaka responsable ya ndaku na ye. Po pesa ndaku valeur, eza te ke ndaku wana il faut yo bota mwana. Tant que tu dis déjà je t'aime à ta femme, tu dis je t'aime à ta copine, mariage eyaka. So bo bala na bo, bo, bo bengisa mokili mobimba ke bino bolingi bo bala na oui. Mais le respect mutuel, considération, à l'écoute. Oza makasi na ba répondeur à fort ya téléphone parce que là ba numéro mosusu otiango na régie ye soka bengi yo okomona yango te mais okomprendre ke ye abengi yo. Yo ka faut rappeler parce que o bloqua numéro wana. Po yebi ke no kota na palais ye appel na ye ko kota te. Wa makasi na ba répondeur. Parce que écoute wana répondeur wana il faut ça nango envers moi sina yo. Des fois ovandi bolobi maman, hein, mois 2 mois 3 mois, qu'est-ce qui ne va pas? To vanda bien. Est-ce qu'il y a quelque chose à me reprocher? Moi, tout n'a répété. Oza wana kaka, eh, tiens, pas que tu es bimi. Eh, mais omoni te, mais sala na vidéo, beta na vidéo. Eh, omoni baka wata te. Eh, nazo siama. Yaya, siama na mwasi na yo. Wata asala vie na ye. Omoni ye mwasi asala video esepelisa ye, amona ke ah komedi na ngai ye, ah nani komona pesa video na ngai ndako esepelisa mwasi, mais sentiment wana soki okati yango kaka obimi, mwasi akomi triste. Oh, mwasi mc omona ndenge osala bongo ayebi ke tozoseka, akokita mpe na se mpo basi bazalaka mito ebeba bango lokola moto banda, banda miziki ebanda na babwaka ye te. Siko so azwi libanga oyo bato wana nde bazalaka premier libanga ya lokola jibe abwaki yo to Kofi abwaki yo premier libanga. Donc mutu to koyeba ke jibe abwakaki yo, il faut akende kosomba CD, il faut partager nzembo wana mpo na nini babwakaki. Siko mwasi azalaka bongo, so amoni mobali avai na ndako, oh mais afilme nga na obeta baboka Wata. Siko yo ozobinaka mwasi, siko azomona mwa ndenge atalaka TV, siko atala TV to atala yo abi atala bolingo na ngai. Siko ndenge esali bongo akoseka, omonaka mwasi akokita babi chéri na oya ere akiti bakoya na de buta ayebika mobali nanga amelaka tiaki akobebi so su mutu mpo ayebi ke ovandi na ndako. Siko yo ovandaka na ndako te, bosalo nini? Bosalo nini? Osekisaka mwasi na yo te, osolaka na mwasi na yo te, nyonso ekomaka libanda, nyonso ekoma libanda. Mwasi ata aza sali te, aza ya yo. Ere olingaka ye kwanga ere tosombaka kwanga, kwanga ezala na emballage, kwanga jamais bakoteka yango ke okwanga oyo boye bateki yango mpo soki kwanga bateki yango boye esila déjà valeur. Ata ya kopola toyeba yango kaka na ndako. Osala nini? Olongoli bapartie epolapola wana, ale ochauffe yango, otia yango na micro, ochauffe, olia yango na biloko. E combien de fois mwasi oyo ya yo ere olingaki, omonaki na baperruque ya milai, omonaki na bamaquillage na bafond de teint, ere akoti na ndako yo sikoyo fo bongisa ye, wana ezalaki mbongo ya bato. Sikoyo yo il faut akoma na image na yo, akoma na image na yo mobali na ye, il faut akoma na mobali. Ere obima babiki, ay oh madame intel, oh madame intel, oh madame intel, batala sikoyo bilembo ya mobali na yo. Preston, Preston fiancé, bonne année. Sami, Sami, ah bon, eh, yo camarade, ah bon, et pourquoi kopesa 5000 € ya dot, mbongo ya libala? Papa, toza na ba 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 bikolo ebele, eh Sami, toza na ba bikolo ebele na kati ya Congo. Ekolo na ekolo eza na ndenge nango ebalaka. Mutu na mutu ala ndenge na ye alingaka asepelisa mwasi na ye. Tala mibali oyo babalaka basi na mbongo na bango bazalaka très fier. Mibali wana bazangaka misala te, bazangaka misala te. À moins que obala mwasi na tintani, parce que ere obala mwasi na tintani, tu auras toujours des difficultés, parce que obala mwasi na motoki na yo te, na sueur na yo te. Mais soki ata balobi 10 000 euros, yo ozwi okangisi 10 000 euros wana ata pendant 10 ans, ata pendant 20 ans, mais ere kaka yo okangisi yango bi te, là cette fois-ci nake obala mwasi na nga, c'est ta femme. Isaac ere akenda kobala mwasi na ye, hein? Amemaka mbongo, bango batangaka Bible bayebi, basengaka ye mbongo, basengaka ye banyama, basengaka ye bacheval, basengaka ye baor, basengaka ye baor. Ocomprendre? Sikoyo yo mwasi bando olingana na ye, otikala kosombela ye même pas chaînette ya 1000 euros, chaînette ya 1000 euros otikala kosombela ye te, otikala kosalela mwasi eloko te. Sikoyo soki basengi yo dot ya 5000 euros, oboya poani? Parce que banda bolingana osalela eloko te, ekoma misusu na 200 euros, ata na 500 euros ekoma te. Sikoyo so basengi yo dot ya 5000 euros, ben oui, na baoyo osalela ye te, okangisi yango nyonso tu wana, oki opesa epa na bango, obali ye comme ça akomi ya yo, comme ça opesa opesa te, eya déjà ke obala ye na 5000 euros. Est ce que ocomprendre? Po osalela eloko te, yebisanga, bovandeli ya batan ebele, ata chaînette ya 500 euros osombela ye te, ya 100 euros osombela ye te, yebisanga. Baor, babiloko to alataka ya or wana eza bafantaisie, eza bafantaisie, bafantaisie ya ba 50 dollars, ya ba 20 euros, ya banini. Ata eloko ya 1000 euro na osombela ye te. Sikoyo soki na enveloppe otie 5000 euro abala ye. Esani. Kasi okalkile ka nombre des années ofanda na ye, osalela eloko te. Kasi osangisi, osangisi nyonso tu wana. Eloko ya mbongo ya nyongo avec intérêt ti. Mbongo ofuta na banki. Eko odefaki mbongo wana. Ozalaki bien. Eh, komi intérêt, komi problème. Valeur ya mwasi na yo moto opesa mwasi na yo valeur. Obala ye, obala ye te. Yo moto okopesa mwasi na yo valeur. Oyo okopesa mwasi, yango nde mwasi akozwa, akondima. Ozo comprendre? Mais akokanisa te ka soki mwasi, soki ekomi na temps ya buzoba, mwasi akondima buzoba wana ti na suka, akondima yango te. Akondima yango te. Mwasi akondima yango ata moke te. Sami, mwasi oyo soki olingi obala ye na 10 000 euros, ezo dépendre na yo. Soki olingi obala ye na 20 000 euros, ezo dépendre na yo. Soki omoni ke place oyo, ya mosusu osalaka ba dépenses ebele. Ba dépenses ebele, ebele, ebele. Ah, chérie, sola na famille, no, tala, eh, tala nde tovivaka, tala boye, tala boye, tala boye. Bosoli entre mwasi na mobali. Mwasi okende na famille na yebi, ah, te, eloko bosenga wana eza ebele boye na boye, bokodiscuter. Par rapport à ndenge osalaka déjà mpo na ye. Ou bien ndenge osalaka déjà mpo na ndako. Eh, osalaka eloko te, basengi yo 5000 euros ozo déclarer. Ovanda na ndako ofele pendant combien des années? Mondele kuta kopesa yo HLM, mais ofutela yo 100% te. Il y aura toujours quelque chose yo faut bakisa. Ovandi na ndako ofele, yebisa ngai. Tokalkule ba ndako oyo ofanda, ndako ya mwasi ofele, ofutaka eloko te. Siko soki basali yo facture ya dot, balobi ke mwana biso kobali na 5000 euros, yo ozo déclarer. Eh Sami. Eh. Mwana Norba de Paris, Norba, Norba de Paris, sa père. Alataka ba Weston, alataka ba Weston, ba Yoji. Mwana na ye, jo ba Norba la ye. Fa bapesa ye, bakopesa Norba par rapport à ndenge alataka. Sa côté enveloppe. Veste na ye ya Yoji, base triple Weston, soki pe double Weston, soki pe nini balobaka wana. Mwana Norba, babala ye kaka bongo ah. Obela bala ye bongo. Topesaka basi na biso valeur. Ba mama na biso baboti biso, opesaka bango valeur. Lingaka mwasi na yo na mama na yo bazalaka toujours à bon terme, à bonne relation. Bazalaka toujours à bonne relation. Bazotala yo oza na mbongo, mais opesaka, osalelaka mwasi eloko te. Mwasi azalaka tout le temps. Eh, ya na ngai, obwakisa nga boye nde, no, tindela ba, tindela ba neveu na ta mwa nini ti. Oh, nga na otindela ba neveu na ngai eloko tandis que papa bango azala asala mbongo. C'est étonnant. C'est étonnant. Ovandaka na mwasi, mwasi asengaka mbongo te. Mpo na yo trouver yango normal. Ah, petit na nga petit nzala te. Ah! Yebisanga mwasi oyo aboya chiffre ya mobali na ye. O petit na nga asenga te. Eh! Nga petit basenga senga na nga alinga bango te. Petit na nga asengaka te. Petit na asengaka te. Parce que yebi kopesa ye te. Yango asengaka yo te. Ou bien parce que aza na besoin tala volonté ya mobali na ye. Bolingo mobali na envers ye. Opesaka mwasi na yo, opesaka eloko te. Otrouve mpe normal. Hey, petit na, ah, petit na nga alelaka te. Nga petit nzala wana, pardon. Petit nzala. Petit nzala siko soki oke pe petit wana basengaka basi asengaka eloko te. So basengi facture ya 5000 euros, faut ndima. Tu dois assumer parce que la fille te demande rien, mais famille na ye quand même ba opesa oye boye te. Po mbongo no eza ya yo. Ye asengaka yo te, mais famille na ye baza obligé olia mbongo wana. Ozo comprendre? Famille na ye baza obligé olia mbongo wana. Soki mwasi akozala yuma envers yo, wana makambo ya bolingo na bino mibale. Mais famille ata 10 000 balles faut ekita. Moi grande sœur, grande sœur, grande sœur na ngai aza awa. Grande sœur na ngai aza awa. Batanga 3500 balles en euros. Sans compter ba billets ba nini. Non, sans compter nyonso tout wana. Enveloppe, check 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 check. Batia yango wana gi ekiti mwana liboso. Eza likambo ya kobota te. Oh mama bana ne bavanda ba babota yango ba décider te. Baboti te. Balingani bavandi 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 e bamoni stabilité makambo na bango evandi ali. Bake Kinshasa, tcha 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 ekiti. Nga kutu abi nanga demba tofutela billet na bi te nga nazotanga. Wana kita eza te. Mobali abi te fona futela billet okita oyo filmer mariage ya yana. Oyo ko participer oyo assister na mariage ya yana. Nga bi te simba te tala. Comprendre? Eza na mibali so bapesa basi na bo ba valeur ozwa idée te. Mais soko mibali ya bongo bino bolinga koyoka bango te. Bino bolinga kaka kote mibali oyo babetaka masolo ya mabe ya basi na bango nde bolinga koyoka. Ah yanga kutu ah pusa. Petit wana faux petit. Ah boye. Ah sola bien te ah sola mabe. Yo lingaka mwasi na soki oye na ba camarade na yo. Mwasi na yo akipaka bango, alambelaka bango. Pona yo esala yo bien. Après obimi bokei bokembela masanga ozonga pe kaka ti lobi. Mwasi wana toleraka. Soki akomi ko réclamer ekomi problème. Ekomi problème pona yo. Soki mwasi aza salite, ndenge ah pecha na salite, pecha na suka. Soki mwasi asukola basani te, apprendre ye ndenge ya suka basani, apprendre ye ndenge ya yamba bato na ndako. Tout ça s'apprend dans la vie. Tobotama toyeba koloba te mais tokoma koloba parce que baprena biso koloba. Basimba biso na maboko babi tambola. Olia soso. Ba motiva biso ya tambola olia soso. E po tamboli basimbi biso ka muku soso. Olie basimbi bape soso za mobimba basimbi biso ka likola soso kaka. Eh ali afi bafi baka bongo parce que pourquoi atamboli. Tout ça s'apprend dans la vie. Nzambe apesaka biso te ko tozala nango ya à 100%, mais Nzambe atikela biso quand même tâche na biso moko pona to ala to lakisa pe ke toza fort. Conseil ya liboso avant bana kopesa conseil. Hey, allo, ya ndeni? Ah, nanu, omonde oza na mbali wana, ah te yaya, te. Yo pesaka nde mobali na ndako conseil. Avant kende kopesa mobali ya bato conseil. Pesaka mwasi na yo conseil, mais faut ozalaka boye, mwasi ya libala azalaka boye, po libala eza libala eza nzela molai. Libala eza nzela molai. Tokokenda na wana ndenge ba aventure te. Eza nzela molai, eza nzela te ke eza lokola libula diamant ya kamfufu te. Eza trajet ya molai. Ba pasi ezali, bisengo ezali, ba crise. Omona mwasi akomi na ba 40 ba 45 akomi osala ba crise. Nde tomona crise ya adolescent. Tomona mibali soki akomi na ba 50 akomi osala ba caprice parce que amona ke ba hormone ekomi ochange, akomi konuna, akomi kolinga abenda beauté, akenda koluka, akenda kolinga bana ba 25 ans. Mpona nini? Amona lokola ke azongi jeune. Ba biloko wana tout ezalaka na kati ya mariage. Il faut mwasi a supporter mobali, mobali a supporter mwasi. Mais sikoyo soki eza ke mobali azotikela mwasi charge à 100%, bongo mabe. Basi ya bongo ata mobali abengani yo, tokozala pour ye. Parce que trop c'est trop. Trop c'est trop. Ba papa na biso ya kala, bamemaka bolingo kitoko, mais batia biso na ba erreur. Batia biso na ba erreur ya kolingaka basi ebele avec beaucoup de discrétion. Te. Mobali azokende ko se retrouver na bana 10, bana 12, bana 15. Na salaire nini? Bana misu atangisa, misu atangisa te. Or, na kati ya ndako faut harmonie ezalaka. Harmonie ya ndako faut ezalaka. Nga mwana ba tonton kindumba nde tozo telemela eza mabe mais pour le reste nde eza pasi madame. Ah Sami kindumba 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 par rapport à quoi? Kindumba par rapport à quoi? Kindumba mobali. Kindumba mobali mutu moko to alinga ke alali na mobali baki trahir ye. Okozala ovandi na mwasi boye, ovandi na ovandi na mobali na nga boye, mobali un moko nayebi ke akokende. Akokende na ye. Non. Pasi ekoyela nga na butu. Na na courage te, likolo crampe, liboko crampe ekangami. J'ai pas le temps que zo téléphone fixe. Il y a des fois téléphone bakataki. Na na temps ya composer numéro te. Yo nde oza soutien ya mwasi na yo. Il y a un moment, ba accident de travail eyaka. Osali mosala ebele et le corps est fatigué. Aza na besoin de repos. Des fois pour se lever du lit, omona ke olingo telema mais nzoto eboyi. Mwasi wana aza na besoin soutien. Aza na besoin te ke yo yela ye ba crise ya ba adolescent ya bana 17 ans ya ba jeune garçon ya 17 ans ke o mobali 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 e nga na bel homme te. Ata ba vil, ba, ba vilain homme bango mpe bameritaka bazala na basi. Mais soki mwasi wana aza, aza na yo eza te que parce que aza faible. Parce que elle t'aime alingi yo yango wana bozala na ye. Azo mériter ba respect na ba valeur. Aza wana te ke yo anda kosengaka ye mbongo e mère tianga na mwa te. Mobali asengaka mwasi mbongo te. Mwasi nde asenga mobali mbongo. Yo kozala te kolingi mwasi, mwasi wana anda kosengaka ye mbongo. Non. Eza contre. C'est contre. Ere ozofanda na mwasi, mwasi azopesa yo ba respect, azopesa yo ba valeur, azozipa salite na yo, azobomba mabe na yo pour te montrer combien elle t'aime. Eza faiblesse te parce qu'il y aura un temps singa ekatana, singa vraiment ekatani, alembi, alembi na ye, ayebi so abike kende. Ere aloba nokende ekomi ya video ndenge mobali wana asalaki. Toyebi raison esali te ke abengana, abengana mobali banda, toyebi raison te. Mais pour moi il y a beaucoup de raisons. Il y a beaucoup de raisons oyo mibali na poto baosalaka mabe, baosalaka basi mabe. Sans compter kopubliaka mitakala ya basi na internet. Sans compter. Tellement tu es manipulé chez une autre femme, moi ça na mususu a publié oyo pona yo ozomona ah te ba ibenga téléphone. Na yo moko conscience na yo lobelelo monte. Tu trouves ça normal? Ozo trouver ngo normal, normal. Yes, good. Hey, hey, Paul Mbala. No English, no English, no English. Eh? No English, no English. Donc, Babani, sorry, I'm sorry, I'm sorry, no English. Donc voilà, na nga na anglais na zo na bando zo na ba 1 ba, ba 2 ba ni. Na koma même pas na 5. Beyoncé de Dieu. Bonsoir et bonne année. Bonsoir et bonne année Paul. Tobongisa kaka mabele. Mabele ekosaka te oyo nde toloni yango tokobuka. Voilà, yango wana bien dit. Didier Mafini, bonsoir et bonne année. Betty Beauté, kobengana mobali na ndako nde mabe. Ah, voilà, question na ndozela yango wana. Bonsoir, bonsoir maman Betty, bonsoir maman Betty Beauté. Kobengana mobali na ndako nde mabe sikoyo soki mwasi mosusu alokoti ye nde nsima oye kolela. Mama, soki mwasi mosusu alokoti ye eza problème te. Eza problème te, e mosusu etangamaki pe ya yo na mobali wana te. Ozo comprendre? R omona pasi na mobali wana, voisin aomona. Soki amonaka te, tant mieux, eza problème te. Ozomona, eza problème te. Po ye pa kende ko remplacer na ndako wana, ye pe abenganaka soit akufela, yango eya na ba raison oyo akoki ekotela. Soki mwasi mosusu azwi eza problème te. Kobengana mobali na ndako eza mabe. Mais il faut kotalaka pe obengana mobali na condition nini, na critère nini. Yo soko ozala wana pona okoma esclave ya mobali ti na vie na yo ya suka. C'est une autre chose. Mais soki na kati ya esclavagisme wana ozala ba valeur na yo oyo mobali apesaka yo, yango wana ozo garder ye. Tozala ba raison moko oyo eza ke ate funa vanda na ye. Mais ya koyela nga tant de choses, tant de choses, tant de choses. Mais non, toza bato, tozongaka bato. Soki mobali asalaka yo, asalaka mwasi na ye mabe, mwasi abengani ake kozwa mwasi mosusu, wana ya problème te, akende na ye. Donc Nzambe ye moko ayebi, akende na ye, akende na ye. Soki abanda na nga te, kuna pe place akei akosukisa te. Akosukisa te. Akosukisa te. Soki otambu so nayebi te soki oza na Paris, soki oza na Paris, soki otambolaka okomona. Po biso to nga luka information hein, nga so namoni actualité, navandaka te ko ba mona zui nini naye na tie na tie naye na tie nini oyo comment on appelle ça na tie caméra na bandi koloba non biloko tout oyo nga nalobaka nga natambolaka natambolaka na milieu na biso nga mpe nasololaka parce que ya beaucoup de personnes bapesaka nga confiance moto mosusu alobaka demo beta lisolo na ngai nga bite nga beta lisolo ya bato te betaka lisolo ya bato te surtout moto nayebi nazalaka j'ai du mal à ya kobeta lisolo na ye Mais nayebisi yo baza ebele 80% ba regrettaka ti lelo. Eza na mosusu aloba eh, aloba vraiment avandi abi eh dembo ngai nabotala ba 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 mama bana nga balelaka nga fort. Balelaka nga fort nga moko kutu nalingaka te. Natuni ye ba mama bana balelaka fort. Sikoyo awa na ndako na ndako na ndako ya, ya 50 personnes ovanda poani. Po soki mama bana mama mwana moko alelaka yo to bango nyonso tumi osali ka fiko fiko fio oponi epai ya moko oke ovanda ngabi te na apres na yo oyebisa nabi te wana eza yo moto okanisaka yango eya bango te mpo na ndimi te mobali aza ke basi balandaki na nsima to mwasi alandaki na nsima azokende koprefere avanda esika moko ya 50 personnes mpo na nini non aloba ah, te ngam naboya bango te e eh! Ngam na boya non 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 oboya banani oboya banani bango nde baboya yo kende balinga yo esika okei bonne chance esika okei bonne chance mibali fo towana koedike bango parce que towana besoin mpe mibali ya qualité na bandako mobali ya qualité mobali eza ke abimaka na ntongo ata abimi te mais aza quand même na occupation moyo asala Ata obetaka obeti tour na gare ozongi. C'est une occupation, c'est bien pour la santé. Soki musala eza te, okobeta tour na gare. Tu peux faire le footing, okosala no sport obandi kotambola, otamboli ya misusu 1 km, otamboli na quartier na otio ozongi na ndako. Tu peux parler avec ta femme. Il y a des choses à résoudre. Il y a des pardons à demander. Eza na ba questions sans réponse otuna. Misusu kutu otunaka te. Mais faut ya na lisolo. Il faut créer lisolo na mobali na yo. Il faut créer lisolo na mwasi na yo. Comment yo ofanda na ofanda na na mobali na ndako mobali alingaka yo te. Tu peux imaginer. Bolalaka nde mpe ndako mbetu moko. Ye azo ronfler na gauche, ozo ronfler na droite. Soki akoti na WC, oyebi ke awa ah, auti kokota solo eza oyo eza mobali na ngai ye moto atiki bwale oniki yango boxer na ye onikaka yango na maboko siko mobali abonga yo asakaka nao yo oloba ye babongisa nini non eloko abongisa ya te bobongisa po wani bobongisa po wani mobali fo apesa apesa yo place na yo ozo merite mobali akozala teke boza na ye wana ye wana akei eh, kisasa eh, na bata kisasa mobimba paris mobimba tous les départements azokosa yo atiki yo awa yo ozomona mpasi o te nakie matanga na, na province masala moto okola nde tozalaka lokwa bandeko tonobenga soki bamapasa explication akopesa e eh, ya matanga na ngai nakoka tango te o oh, tozalaki lokola bandeko tokola vraimen boto o oh, omasa na ngai na te nabetelo lisolo ata mwasi abosana tobeta te ocreye kaka argument moko boye mwasi andima oke okota libala kote soki na province ovandi 3 jours une semaine ozongi hmm? so osali yango une fois mwasi akangi yo tika deux fois trois fois après plus tard mutakala ya mwasi ebimi libanda Nana Prior, Nana Prior, merci beaucoup ma sœur. Nga papa atangisa nga atangisa biso bana suka penza te na ebele ya mbongo azalaki nango juste pona basi ebele mawa trop. Désolé ma chère, ma chérie, désolé biso nyonso toleka na toleka na ba place wana donc eh, voilà. Nga kuna loba teke na papa na mama na mama mama so soda. Mama papa na po parce que ba biloko wana to viva yango donc eh, voilà. To viva yango tokolinga te ke e continuer lisusu e continuaka ozokoka ozokoka kobokola bana te ozwaka salaire ya 1300 ou bien 1200 ou bien ozwaka eh, nini ya ba chômeur ba 500 et quelques. Bana ebele, il faut futa na ndako yo fanda, il faut futa. Sikoyo héritage oyo bana na bazala nango ya papa bango eza nini? Héritage ya kombo ou bien héritage ya ba blouson ya ba, ba pantalon ya disquara totiela bato na, na ba Facebook nde yango wana héritage olingi bana batika nango Gypsy Zolele mama mibali baza bandoki baza bandoki te ndeni baleki na na satana esika azali abaka moto nanu naloka ye te mais asala makambo puiske kutu baloka ye bosikoso baloki ye lisusu eza ndeni mabeti ya beti nabengo ata ya beti mabote mabote kobongisa eza na makambo oyo babongisaka. Est-ce que comprendre? Eza na makambo oyo babongisaka. Koyebisa nga te ke ovandaka na mobali na ndako. Ye asalaka, yo pe osalaka. Yo leke na salaire, mais mbongo na ye emonanaka te. Ye salaire ya moke, ye mosusu adepensa eloko te. Epai na yo na ndako ezalaka ba explication. Mais tala bana ebele libanda. Parce que ndako oyo avandi, il faut pas contribuer na bano baza wana. Bano pe ya libanda, il faut s'occuper pe na bango. Sikoyo. Pe azolemba te, azo continuer kobota bana. Voilà premier exemple. 2. Tu travailles du matin au soir. Mbala sala eloko te. Ya betaka tour abimi, era ozonga olambeli ye lisusu. Mwasi malamu, outi mosala okoti cuisine olambi oservir na mesa. Ye soki asilisi ata kotuna yo ndenge nini journée na ndenge eleki, rien. Era asisi kolia yo oki odebarrasser. Oke na cuisine ndo suka basani. Ye akoti, era akoti azwi telefone abandi WhatsApp. Ba voice. Koto kuna batunaka ye makambo. Allo, Alino, eh, Gino, yo lobela nani nini? Ah, yo lobaki momina ye wana azala nini? Esenga na bisaka bongo. Sikoyo temps ya mosusu yo okofanda oza na TV, ya mosusu obi ata mosusu nakoswa na mbali na nga ba makambo ya ba fait divers ou bien ba projet ya futur ou bien avenir. Ye rien. Ere olingi okota na ndako, okota na chambre olanda ye, ye mosusu abi afete lokola ya omela mai akimi yo. Yo leta ovandi na nini ozela mobali ya ti pongi ezwi yo, ose retrouver olamuki na ntongo na réveil. Mobali ya bongo yo ovanda na ye. Mobali ezaka bovandaka na ye ata paki ya mai atikala oyela yo te na ndako. Me bovanda ovanda na ye bongo ata lipa ndenge ezalaka lipa bwa yelo lipa ayaka nango te. Mbala bongo ovanda na ye. To na poto to koluka ti. Tolongoli mama mabala kobala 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 bana bana toya poto koluka. Toya poto koluka. Est-ce que baninga na biso basi bazosomba ba voiture, bazosomba ba ndako, bazotonga ba flat? Est-ce que biso tokotika bango? Est-ce que biso ba mbongo tolukaka ezaka pona mibali? Pona osombela mibali bilamba? Pona ofutela mibali ba ndako? Pona osombela bango ba sapato? Est-ce que toza ba bonne ya mibali? Toza basi na bango. Toza ba être semblable na bango. Mais toza ba esclave na bango te. Est-ce que na cercueil à part na poto nde mwa valeur ezalaka, batie mwasi na se, soki mwasi moto akufa ye liboso, batie mwasi na se, mobali aye olanda. Mais na Kin ezalaka boye. Ata bokufi mokolo moko, mais libulu wana eza esika moko te. Soki ozalaki na est, surtout bakunda bino na cimetière ya Kitambo. Obi obi ebemelo kote ezala. Soki ozalaki na ebandeli kote ya entrée ya cimetière, yebaki mwasi aza kuna kote ya frontière ya, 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 ya Selembao, Selembao na Bumbu. Bonsoir, bonsoir, bonne année. Egide Kiala, bonsoir. Nde kobengana mibali na bandako eza kaka poto nde basi balingi kobengana mibali na bandako. Babenganaka mibali te, basi ya poto nde ndako nde ekomela bango bomengo. Oui, eya bomengo. Eza bomengo mama, eya bomengo. Na poto soki oza na ndako, ezala mwasi, ezala mobali, eza bomengo. Papa, ndeko na nga Egide, eza bomengo. Nalobaki yango tout à l'heure, nalobi nde oza wana bima libanda. Makolo ngulu, telema une heure de temps. Soki une heure de temps ekoka. Soki ekoki, oyo okoma tobi te ndeko nga na ko supporter. Ozo comprendre? Donc soki ofandisi mutu na ndako, mutu wana il faut azala reconnaissant. Ata oza mwasi na ye, il faut azala reconnaissant bake ah mwasi na nga c'est une bonne femme. C'est une bonne femme. Hormis oza mobali na ye, yebaka ndeko no pa kovandisa na ndako pa bengani yo. Ndeko na kuta abengisi yo na poto abengana yo. Mama aboti yo, abengisi yo na poto abengana yo. Leki no ya libumu moko abengana yo na ndako na ye. Bongo soki mwasi abengani yo eza problème. Parce que oza na caractère mabe. Soki famille na yo makila na yo, makila na oyo eza ke lelo soki okufi, bango bakosomba cercueil bato ya liboso. Cotisation ya liboso bakotia 1000 1000. Faut tokunda ndeko na biso na honneur. Eza famille na yo, mais bango babengana yo. Pona buzoba eleki. Bongo sikoyo mwasi soki abengani esani. Mwasi soki abengani esani. Eh. Yaya, Egide, tika. Ndaku eza bomengo na poto. Ata ndaku wana ya foyer, ata eza maison de passage, eza bomengo. Otonga yango, otonga yango te, eza bomengo. Telema kaka une heure du temps, napesi yo kaka une heure du temps, telema makolo ngulu na se sikoyo. Yaya, o comprendre. Mobali so alinga lelisa o, olela. Olela. Joël yo Joël Yoe nalinga mwasi na mwana ayebisa nga ke akoma na zemi na nga nazwa ye natia ye na ndako na nga na mwana na ye nabokoli zemi ti kobotama ya mwana le 16 mwana abotami le 20 mosala ekufi le 20 mosala eh bon. Le 20 mosala ekufi pasi na pasi mwasi azongi chez bango après 5 mois après akomi koluka tokabwana po naza na eloko te un an après ayebisi nga ke natika ye natika ye mwana yango pe aza mwana na nga te alors nakoki kosala nini kasi ayebi so verité ayebi so verité ayebi so verité mosusu akoka nde kosupporte nini mpiaka te ayebi so verité ayebokabwana ayebi so verité atrompe yo te sikoyo na akoma kotrompe yo eh, Joël na akoma kotrompe yo na mibali mosusu mpo na mbongo nayebisa ayebi so verité ke alingi lisusu te mwana mpe aza ya yo te otiki ye soki place akei ndenge otika ye bongo soki place akei eza bien Dieu soit loué quand même au moins akogarde toujours ba bon souvenir ndenge ozwaki ye na mwana ke abanda kotrompe yo ayebi so verité alobi ke mwana aza ya yo te bokabwana na bino eza problème te pesa ye bonne chance souhaite ba bonne chance na ye yo mpe tikala sala vie na yo Eza singa famille te eza singa famille te eza eloko mo boye yo peut-être olinga kosuda yango okomisa yango singa famille eza singa famille te po eza, eza, eza singa oyo basuda yango boye soki ekatani kole esili ekatani c'est tout à fait normal mwana aza ya yo te ye alingaki esala vie na ye parce que yo oza su na mbongo te eya problème te tika ye akende yo sala vie na yo soki ye akozala toujours kaka na bolingo na yo soki alinga bozongana soki bozongana gloire à Dieu mais soki après bolingo wana ekosila esili nango mais mabe nde soki akoma kotrompe yo na kosala abenda anobeto ba gauche droite aza clair na yo aza clair na yo otiki ye pesa ye chance na ye yo mpe tikala nzambe osunga yo nzambe osunga yo mosala ekozonga kose tracasser la tête te verité eza lisumu te verité ayebi so verité verité ya lisumu te yo kozwa yango te ke o ke m susu yo sikoyo na boule na yo ke ndenge ozalaki na mbongo ifale azala na yo ndenge mpe mbongo esili ifalaki azala na yo non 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 tika ye agarde ba bon souvenir na heure ozalaki na ba bon souvenir na oyo osalaki osali mpo na ye ozomona agarde ba bon souvenir na ba oyo na oyo osali mpo na ye na mwana na ye soki mbongo esili yango ye alinga kende pesa ye chance na ye tika ye kende nzambe amoni bolamu epolaka te bolamu oyo osali epai na ye mosusu moto mosusu akoya kozongiselo yango eza problème te. Tika ya kende. Hein? Ndeko Joël, tika ya kende. Orange, sucre orange, vraiment. Bonsoir et bonne année. Yaya de moi makambo ozoloba eza ya solo. Gypsy Zolele, merci beaucoup. Merci à toi. Egide mibali baza bandoki. Ndenge nini basi nde ba bandiki te boni mibali mibala na poto bakufi mpo na basi ya poto. Yaya mabe soki eleki mobali moto akokende mabele omoni charge ya stress charge kote opesa mbongo kote opesa mbongo kote opesa mbongo kote olobela je t'aime pongi okolala te pongi okolala te eh yaya koto fcc koto bato ya idps koto bato ya, ya, ya nini ya vital kamere koto bato ya bato ya lamuka koto martin fayulu yo kasi olala pongi olala pongi te tu ne dors pas olala te olala te olala te oza na stress mutu omoni ba racine ekoka te omoni courant e moko moto olobaka nini courant e moko ezalaka nini eh, longola eh, débranche micron tikaka tv pourquoi ezalaka bongo soko soki courant ezokoka charge te bongo yo motu nzambe asala yo nde okokoka charge ya bato mpe ya lokuta yo kasi tous les jours okontinue ya lokuta okontinue ya lokuta te lokuta na moko jour mosusu kibu makalekale ok ok yo kokende il faut kozalaka zen ozalaka zen wana mwasi na yo moko mobali na yo moko ata bolie fufu na sardine semoule na sardine etali moto te ata bomeli banini babiere oyo basantime wana na kati ya ndako kwiti eza ya bino moko etali moto te mabe nde eh, olingi omisala eloko moko boye eza ya yo te ozokende kozwa basi baza ya yo te bakosalelaka yo mpe eloko te na vie sentiment kaka e ngai nabima na ye mwasi wana so aza na maladi bobetaka masolo te bobetaka masolo so ezaka bomonaka mwasi wana azongala ana makambo wana okomobeta lisolo e wana mpe aza momi na ngai aza momi na o ok ya pas de souci mais aza ya yo te mobali na ye wana mpo okomaka bazima ngolo biloko tout il faut ekoma yo ekoma yo poani yo nzambe eh yebi pourquoi nzambe atikaka satana toujours aba aregnaka kaka combien de personnes babenganaka satana bando banda kobengana satana bando banda baprière bato mamolangi basala babengana diable na niveau moko boye nzambe aloba te fo azalaka ka wana ye fo azalaka ka wana Nombre ya règne ya Nzambe, nombre ya règne ya Satana. Nzambe Nzambe azoba, azoba te. Yo beta calcul ya Nzambe, Nzambe azoba. Satana kutu na simbi yo te, mais ta makambo osala. Boso yo Satana simbi yo lisusu. Po milimo yo benganaka wana eza eza kutu diable te. Eza ki yo moko nanu, yo moko conscience to volobaki ah nga nde na boye fo natika mamba basi ebele, fo natika kokosa mwasi na nga, fo nalinga mwasi na nga, il faut nabimaka nalukaka mbongo mpo na mwasi na nga, il faut napesaka mwasi na nga ata bambongo badiba na basiri bafode te. Ata, ata, ata gel douche ya marché yelaka ata mwasi na yo soki omoni ke oyo ya boutique eleki cher ata ya marché tout fait nombre tout mérite un bisou ata ba bombo ya 20 centimes bombo ya 20 centimes oyo okosala mwasi no nini sheri nayeli yo kado ah oyeli nga kado oyeli nga kado oyeli nga kado kanga miso afungola boye bombo ya 6 hey! ha esi balia obenzola baolia obenzola na degre moko okomprendre te likolo ya nini 6 à 20 centimes mais ntango mwasi bapesa bolingo bosikoyo kasi mwasi oyeli ye villa atali kaka villa ah, ex nango esi asombelanga villa ti mambo ya villa nga alobela yango sima mambo ya ndako nalobela yango su te bavoiture nalobela yango su te mpo asombela asombela yango déjà mais siko bombo 67 est ce que moto akoki raisonne asombela bombo 67 ya 20 centime apesi yoka bisou na bombo ayebi so chéri joyeux noël bisou na bombo 20 centime kaka yo fungolaka na bakado mpo bakado wana bapesi yango ata bambanda mibale yo fungolaka na yo mais ce qui vient de cœur ce n'est pas le prix c'est la qualité ozo comprendre qualité eloko bapesi yo eza prix te Eh, torpille bino basi ya mangala kaka boye education de base eza te yango ki mère seule na vieille ezoya boyebela torpille torpille ki femme seule. E babi mieux vous être seul que mal accompagné. Comprendre? Des fois, on peut rester toute seule. Hein? Toujours avancer, ba projet na yo, tu le fais tranquillement. Mais quand tu es mal accompagné, ola na ba stress, pongi ndambu ndambu, otala mobali azonga heure nini, boye boye, tu vois. Po heure azonga, faut lambela ye, obligé faut lambela, po so lambela ta bandi ko ganga ganga, olala pongi bien te. Vous comprenez? Des fois, mieux vaut être seul que mal accompagné. Basa mangala toi éducation de base parce que éducation de base na biso eza na bolingo. Comprendre? Bolingo topesa mwasi moko te. Ata olingi na monde entier. Oyo okoki kolinga ti na Chine nyonso tu. Moto akopesa bolingo ya solo lokola mwasi ya congolaise basa mangala aza te. Ata na Congo Brazzaville, ata na Angola, moto akopesa bolingo lokola mwasi ya zairoise aza te. To se trompera te. Éducation de base na biso yango wana. Aimons-nous. Bolingo. Bolingo ezanga mbongo. Bolingo ezanga mbongo, bolingo ezanga lisumu. Aolingo kutu ayebi yo te malingi yo kaka. Ozo comprendre? Alingi yo kaka. Eh! Alingi yo kaka. Yaya. Tozala biso moko te. Moni so tozala biso moko, jour na kokufa na ozala pe kanga moko. Na ozala nga moko. Po mwasi mwasi ya mangala pe eh mobali ya mangala mobali ya mangala pe so balobi neke ndenge ozolela mingi boye bon totya ya kote totya ya kote na mobali na yo na mwasi na yo aolinga te aloba te akende ka malamu te ake ka malamu ake ka malamu eh nake malamu naza pe na oboye e problème te bongo kasi na nango atikala jeune moto atikala jeune na te tonda koloba 2000 na 2000 fin du monde fin du monde te tala 2020 2020 20 ans encore déjà toza génération mosusu eya ndenge mibali bazokende bakokoma mpe bavieille bakoko ndenge mpe basi bakokoma bavieille bakokoma mpe bakoko biso nyonso tokokende mais tokende na qualité nini moto mosusu akufi akufa na esengo ah ngai nalingaka ye balingaka ngai babalaka ngai basalaka nga bien nabotaka bana na ngai nasepelaka na mokili nde nzambe atinda ye nga mosusu okende mawa na mawa nalingaka basi ebele ata mwasi moko te alingaka nga pourquoi olingaki kaka mbongo na yo basi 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 oedika bana te obokola bana te olinga bambanda babokelo bana olinga bambanda babokelo bana wi okufa baza na ebele eh. bakomaka boye kipala nzonza oyebi nasa kipala bakoma boye kipala nzonza baza ebele mibali te basi te mibali ebele pourquoi ekomaka bana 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 j'ai des enfants j'ai mes enfants ere mwasi azobenga papa ozonga ndako te bana baoluka yo na na cope moko boye ah, na ozonga te na na cope moko boye yesi moka papa le papa papa vous aime français etikalaka yango wana je vous embrasse parce nga na bana je vous embrasse papa vous aime papa vous aime papa vous aime hein? bamona papa te papa kenda papa kenda libanda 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 ere amoni akomi na suka aya aoya te bana esi bakoli bana bakoli ozala jamais wana mpo na bana ebongo siko so natikali nga moko na bana nga mpasi ya nini yango mpasi ya nini ozongaka obimaka ntongo ozongi obimi normal ozongaka 23 heures oyaka kaka na kwiti yebisanga moto abimaka ntongo na fin du mois oyaka na salaire te obimaka ntongo okotaka ndako minuit mpo na obima na ntongo na 6 heures mais oyaka na salaire te e moto abongo ata natikali nga monga na oyo ekemba e wana te pardon e bon débarras bon débarras comme dit les français bon débarras wana egide bon débarras bon débarras tokonuna biso nyonso e na torpie tokonuna biso tuki mobange tokonuna tokonuna donc kami te nakata ya bato bakoloba ke yo olobi mabe baza bazoba ah te wana eza media gypsy wana eza media donc omoni tolérance ye azoloba nga mpe naoloba na commente tu vois todiscute en même temps donc euh, voilà moto na moto acomprendre na ndenge acomprendre mais oyo nga namona nakoloba na bino na pokwa lelo vraiment yango donc nasepeli mingi na nde boza wana mebele bbc euh, n'importe quoi quelle leçon donne donnez-vous aux gens ma sœur euh, bbc makila ya basantu e hey, yoka nkombo elengi bbc makila basantu nazopesa conseil par rapport à oyo eleki par rapport à video mobali e hey, mwasi abwaki biloko ya mobali na ye libanda. Donc napesi wana eza ngai selon moi nde na partage analyse nasali lelo ezalaki boye. Donc kaka boye, kaka ndenge oyokeli yango kaka boye. Hein? Aya BBC, makila basantu. Donc voilà, analyse ya lelo ezalaki kaka boye, kaka ndenge oyoki yango wana kaka. C'était pour les femmes parce que to mérite ebele, tozo mérite ebele. Mibali babalaka, babalaka, babala. Donc mibali bakomobala na ba 50 ta niveau. Osali 30 à 45 ans na elengi kuta nini eza suta leboki ebalana goûter orange. Mama tole tolembi vraiment moyen te, mais basi ya poto bino moko bo bolingi kokufela mibali balinga kolata, mais soki oye komona ke mobali wana apesaka ata mbongo ya papa, tolinga mibali balataka te parce que elamba oyo bino borevaka ezalaka awa nde basalaka elamba, usine elamba ezalaka awa en Europe, awa na Paris. Hey, capitale, capitale de la mode, c'est Paris. Ya Paris nyonso ezali elamba euta nde awa, made in France. Eh, osakana ata omoni yango na ncukumpu, mais soki omoni kaka étiquette récit eutaki France bina filet. Gypsy, merci beaucoup. Robert Mona sia bino bopesaka nini papa? Topesaka affection. Robert Mona, topesaka affection. Affection omona apesa, apimela o mwasi, moto apesaka o yo osaka ne okutana mwasi moko boye aza na chaleur, tala neti misuni tolo evandali, ozwi mutu, tala mutu monene, ozwi yango ovandi son likolo ya tolo wana lokola ya mwana kisimbi, ovandi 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 ovandi, ale wana omanke yango respect ya tika. Topesaka baaffection. Soki nano ozwa affection wana te pa mwasi, nayebi te, je suis désolé, mais topesaka makambo ebele epa mibali, konia mwasi te. Hey. Eza solo, eza zwa zwa ya zwa zwa ya comment on dit, zwa ya zwa ya bien, zwa ya bien. Bonne chance. Éducation eza te, okosi, bazali éducation eza te. Éducation ezali papa, so okutana oyo baza bamal éduqué wana, problème na o ba éducation ezali. Oh, nabi ya eza non ebongo ya problème wana masija na wana olobi eh nanu diamant noir lobi ma faut réaliser ngai, lobi fait réaliser ngai. Tala tokomi 2 heures, 2 heures. Donc voilà, opesi nga deja sujet tant pis. Merci beaucoup, bisous bisous na sepe na parce que opesi nga sujet, hein, opesi nga ma sujet na kolobela lobi basi babala mibali na mbongo makilimba. Opesi nga sujet lobi, lobi na koatake basi, t'inquiète pas, lobi na koatake basi, t'inquiète pas. Donc merci beaucoup, bozalaki tellement nombreux, nombreuses ya olanda ngai vraiment. Nkombo na ngai Demba Wemo, so boyebaka te, Demba Wemo, mwasi mandefu azalaka moko na Paris. Natiela bino lien moko wana, boclique mpona kosabone na chaîne na ngai ya YouTube, donc Flair Monde HD. Donc bisous bisous, babonani na bato surtout balandi ngai na poko ya lelo na siti. Tokoma le 31, ba sujet eza mo ebele ebele ebele. Sujet mosusu ebakisami ya torpille oyo na obeta oma lobi na même heure, hein? Na même heure vraiment. Babisous ebele ebele nanu diamant noir, babi les jeunes millionnaires, les jeunes millionnaires bambote soki ozali, sans oublier Cortel Misisa, maître blessé, Molotov, babi wana mwa ya palais ya Kishinga, na ta normal moi suki kati suki. Bisous bisous bisous, nalingaka bino mingi. Bisous bisous, tokutani bongo mbala ya nsima. Bisous.